Salut ba mes amours. Bonjour, bonjour ba chouker na nga nyonso tu nalingi bino mingi. Mpo na bino nde nga Nana Ngombe soki lelo nazokoma na ba abonne ebele eza kaka mpo na bino. Yo naye kopesa bino merci baoyo nao basabone te basabone ebele na kati ya Volcanic TV bakodecouvrir makambo ebele. Nalingi bino mingi bosabone ebele na Volcanic TV bokodecouvrir makambo ebele. Bamama bosabone, bapapa bosabone na kati ya Volcanic TV. Oke kodecouvrir eloko nini okoki kosalela papa mpo papa atika olela mokongo mpasi. Papa nyonso to ayebi aosouffrir mokongo mpasi, pota libumu, douleur ya mokongo, o hémorroïde, hémorroïde ezobima interne externe, oyo nyonso to azosouffrir hémorroïde, o ebimi motiopo ebimi, o nazo souffrir impuissance sexuelle, nazo souffrir éjaculation précoce, nazo souffrir nde naza eloko etelema te, ça fait 20 ans, 30 ans, 15 ans, 10 ans, 3 ans. Zwa contact, zwa contact ya Nana Ngombe, Mama Volcanic TV. S'abonner, zwa contact nanga, ozwa kisi oyo ko redresser mokongo na yo, oyo kobongisa mokongo na yo, oyo kopesa yo kimia, ekozongisa yo na age ya ba 20 ans, 30 ans ndenge ozalaki jeune. Papa, mama, nayebisaka bino so deja oleki deya 45 ans, banda komela kisi oyo ekorenforcer misisa na yo ezala toujours makasi, misisa na yo elemba te, parce que vie ya age ntango ozokola misisa mpe elembaka. Mpo misisa elemba nyonso tu te, zwa contact ya Mama Nana Volcanic TV, zwa contact, s'abonner, benga Nana Volcanic TV, ozwa bidon na yo, ne fût-ce que chaque semaine ozomela ne fût-ce que nini, verre moko, verre moko. Voilà, omelaka ne fût-ce que verre moko par semaine mpo olemba te. Papa oyo nyonso tu ayebi azokoka su mosala te, akoti na nzoto ya mama, abeti 2 minutes agate terrain, abeti 3 minutes agate terrain. Zwa contact 07 80 05 86 79 wana, obengaka na WhatsApp, appel normal te. Soki olingi obenga appel normal, numero wana naza na wana motu te, fo kota na YouTube, oke kotala banimero oyo nakomi kuna na kati ya YouTube. Bozwa contact. O roki na nga eza moke, roki na nga eza 10 cm, eza 14 cm, eza 20 cm. Papa te, zwa contact. Roki ebandaka na 28 cm, 25 cm, 38 cm, 42 cm, 52 cm. So olingi okanga yango lokola ceinture kaka yo papa, moto akosa te. Biso bamama nde toza boye, ata roki eza moke, mais soki oyebi travaux oza super. Soki eza moke, oyebi travaux te, papa, zwa contact, yaka, yaka. Naza koinviter bino, boya, bokota na kati ya Volcanic TV. Benga kisi na nga, wi, eza kisi moko eza oyo naoloba yango eza incomparable. Naza na lion, naza na tigre, naza na mwana mabe, naza na pictophone, naza na molotov, naza na bupia, naza na elengelengi, naza na un mois debout, 4 jours debout, naza na kisi ya hémorroïde ya kafukafu, naza na kisi ya douleur ya nzoto mobimba, oyo bagoutte oyo douleur ya nzoto mobimba, naza nango. Bozwaka contact, boya kocontacter Mama Volcanique TV, okozwa lobiko. Ngai naopesa kalma te, naopesa lobiko. Pesa omeli kisi na nga, après un mois, 2 mois, zongela nga mpo napesa yo kisi ya lavement mpo esokolo nzoto mobimba, ozonga ndenge ozalaki. Vraiment kotika koyoka susu badouleur na kati na yo te. Merci beaucoup, nalingi bino mingi. Oyo eza ya bino Mama Volcanique TV nde moto apeseli bino. Merci beaucoup, au revoir.